www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Dove, hein? Babi moto epela, hein? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hosana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na Hosana. Kembo alege. Napesi mbote na baoyo ya nga oyo balanda nga, Paola Chérie de London. Babi mwasi oyo Nzambe azwa ntango kokela inane. Nazopesa bambote na babone nyonso. PDG Michon Mbongo, bambote na yo. Si na lelo eza ke en tout cas bandeko na yo bozosala mosala na net, mosala internet, bozala mpe quand même na beaucoup de respect. Botikaka impolitex, botikaka impoli. Ndeko na nga mwasi, toyebi ke guerre eza, guerre ezongi entre Ferre Gola, Koffi Olomide na ndeko na biso ya mobali oyo Fally Ipupa. Guerre ezongi, bazosala guerre na bango baartiste, parce que Congo etambolaka bongo. Bamusicien faut guerre vraiment esala bien, balingaka bongo. Bafani mpe baza bafani mpe, faut balobaka, c'est tout. Mais eloko onga nasepeli nango te, liboso namonaki ndeko ya mobali alekaki, afingaki bana Ferre, tout ça. Nasalaki déjà video ya liboso. Oyo sikoyo ya mibale naosalela ndeko mwasi. Tomona mpe Ferre mpe alekaki, alobaki, mais afingaki bana bato te, atouchaki mpe baparent te. Mais yo ndeko na nga mwasi na nkombo ya Magali Kongolo, Magali, oza na kati ya Kini, ozosala na site moko boye, okoti sika, oleki wana, ozofinga bana Ferre baza kizengi. Mama, oza mwasi, oyebi komema pasi, komema zemi 9 mois na libumu, après oke kobota. Ndeko na nga mwasi, yo omoni kofingi Ferre bana kizengi, mofingi ka Ferre te, ofingi baparent ebele baza na bana bakizengi. Ndeko na nga mwasi, ofingi baparent ebele, oblesser mitema ya bato, ya baparent ebele oyo babandi kosepela na yo na mosala na yo. Ozokisi mitema na bango. Akolanda émission na yo, mais ntango akoyoka partie wana ofingi bana Ferre kizengi, so mpe baza ya solo, so mpe ya lokuta, nayebi te. Wana ezokoengager kaka yo moko, ndenge olekaki ke yo moto oliaka mbongo ya Fally, faut odéfendre Fally Ipupa. Bien sûr, yeba mpe kodéfendre na ndenge bien. Bana wana ofingi baza ekelamu ya Nzambe, ndeko na ngai. Mpe na suka otie susu nkombo ya Nzambe. Bokolanda te exemple ya Bible te, bolanda exemple ya Bible. Bible ezoyo babanga Nzambe. Nzambe moto apesi bana wana. Pourquoi kofinga bana wana? Pourquoi kofinga? Sala mosala na yo. Soki okobundela mutu na yo oyo atia yo na mokili, Fally Ipupa, bundele na ndenge bien, bundele na ndenge bien, mais kotiaka bana te. Soki okofinga no mpe Ferre, ofingi yo mo. Olobi ke baba alobaka te. Baba sikoyo alobi, tokanisaki oloba makambo moko malonga, mais alobi eloko moko te. Mais alobi poso aloba eloko moko te, ongo osala video te, ongo osala video te. Ngai mpe nanga ni par Ferre ni par makambo na bino, mais eloko ezotoucher ngai, nasala bavideo parce que bozofinga bana, ezosala propre te. Bana baa na rien à voir na makambo na bino. Ntango oliaka bambongo no Fally Ipupa apesaka yo, sala mosala na yo, mais kofinga bana te. Sikoyo baparent na baza mpe na bana ya basituation ya ndenge wana, otanga ye makombo bakizengi, baparent na baozala ndenge nini? Est ce que baparent na baosepela na yo? Est ce que na famille na bino kizengi moko aza te? Yo so na oboti kizengi te, na famille na bino kizengi aza te? Ndeko na ngai, sala mosala na ndenge ya bien. Nayebi te baclasse oyo bokenda, baifasike yango, nayebi te. So bajournalisme yango bayebisa bino ke faut bofinga, bozala baimpoli, nayebi te. Fabregas abenga bino bachronifoite, bolingi chronifoite te, faut bondima chronifoite eza bongo te. Cédric Bakakol. Na kati ya Espagne, grand joueur. Babenga bino ba chronifuati, bolingi yango te. Mais faut bondima. Po ngai jamais nakoleka na banda kofinga bana, jamais nakofinga bana, jamais. Nakoleka te nafinga bana. Na tele pe bato bazomona vraiment ozofinga bana. Nzambe moto apesaka bana wana. Ba parents na pe balingaki te bana wana baya ndenge wana. Mais eza eloko Nzambe apesi. Eza neti Nzambe azo ameki azomeka bango oyebi ko ozwa charge obokola bana ya kombo nayo obengi ba kizengi. Ozwa charge ya kobokola. Faut ozala na motema, faut ozala na bolingo ya kozala na bana wana. Bana wana baza lokola eza lokola epreuve ya Nzambe. Nzambe atanta bango atala so bakokoka vraiment kokumisa Nzambe, ko adorer Nzambe. Bana nga Nzambe apesa bango pamba te. Ndeko na ngai. Sikoyo il fallait ozwa nanu charge nanu ya misapi na yo, misapi awa ndeko, awa misapi ozotelisa te Magali. Magali Kongolo, misapi na yo awa ozotelisa te, otio tshoko ebele. Mais ozofinga ba kizengi. Yo moko oza kizengi. So totali yango be quelque part. Oza kizengi parce que misapi ozotelisa te, otiki yango nani? Yo so mutuna ezo boule omoni ke ozo raisonner. Misapi pe telisa. Sikoyo misapi otiki yango nani? Omoni ke yo pe quelque part poza kizengi. Magali Kongolo, yo poza kizengi, nakotanga kombo na yo. Parce que nalanda emission na yo lelo na tongo epesi nga nde kanda yango nasaleli yo video. Nabaki awa ko toucher bana nakotika ye te. Ekomi nini yango? Toza na sere na biso moko na poto ya mama nakoma kaka kosala ba video kofinga bana ba kizengi. Kofinga na kofinga eza propre te. Mama bato akoma kosala kaka ba video akoma kaka kolela na kolela. Mama na ngai ndeko na ngai pe yo moto okolanda ngai. Tika na yo bato wana nde bafingaka bana na yo. Tika bango. Bana na bayebi Nzambe, bato wana bayebi Nzambe te. Bana bato ba pe ba innocent. Baza ba innocent. Bana bayebaki te bakoya ndenge wana. Yo pe oyebaki te bakoya ndenge wana. Bana baza ba innocent. Kobeta Nzambe mabaku te. Tika bango baloba na bango, bafinga, baloba n'importe quoi nde balinga kofinga bana na yo. Kosala no video te. Soki osala no video, kumisa ata monene ya Nzambe ndenge apesi yo. Po mingi pe ata ba kizengi wana baza na bango te. Bazoluka, bazoluka bana. Baza na bana te. Bazoluka bana, moto nyonso oluka amema bana. Magali, Mangali Kongolo, Magali, Magali Kongolo. Arrête. Tika kofingaka bana. Bosala ba guerre na bino nde bosala ba guerre mais kofinga bana eza bien te. O blesser mitema ya ba parents ebele vraiment basepeli nango te. Sala video senga excuse. Yo omoni kofinga kaka bana ferre mais ofingi bana ferre te. Ofingi bana ferre te. Ofingi bana batu nyonso ba parents nyonso baza na bana ba kizengi. Napesi mbote na ngai epai ya Christian Bakali, ba mbote na yo. Christian Kavali Bakali, napesi mbote epai ya ba mbote na ngai epai ya Natty Diamonds, merci na yo moto olandaka ngai. Daz de Parico, ba mbote na yo. Yo pe moto olandaka nga. Desi Tambwe, kulutu ya baleki, mbote na yo. Alors bato nyonso bakolanda video oyo, merci vraiment bandeko. Totikaka kofinga bana ya bakizengi, totikaka koblesaka mitema ya ba parents parce que eza bien te na miso ya Nzambe, parce que Nzambe nde moto apesaka bana. Mutu moko te alingaka aza na bana ndenge wana mais tango eyeli yo oza na choix te faut omema charge na yo ti na suka po Nzambe mutu apesaka tango apesaka pe apesaka bango pe na motema munene ya ko supporter bango po eza facile te eza facile te ko supporter bana ndenge wana alors ndeko na ngai ya mwasi soko nanu omema zemi ya 9 mois te en tout cas tika koleka ofingaka que Ferre aza na bana ba kizengi finga ye nde bofinganaka soki okoloba loba ndenge okoloba. Mais bana ba kizengi vraiment Schengen abeti sete botika bino ba parents ba maman mosusu bolinga kofinga pe ba bandeko baza na bana situation wana botika ke eza bien te na miso ya Nzambe. Ba maman bato bazozanga pongi hein okofinga boye mama bato ayoki esali ye pasi ake na chambre ake kolela bato bakoma kaka souci souci okoyoka kaka bakombo wana ekomi kaka ekomi nini sujet mokili makambo mosusu oloba na mokili eza te. Na monde oyo makambo oloba na mokili oyo ezala su te. Ezala su te ekoma kaka bana ba kizengi, bana bilongi mabe, bana boye na boye ekoma kaka yango. Bo arreter ba ndeko. Botika. Botika. Nzambe alobi ke asala biso na image na ye. Toza na image na ye. Ndeko ya mwasi. Magali Kongolo na beti sete leka sala ba emission na yo ndenge ozo sala na ba polemique na yo mais tika ba bilobela na kofinga bana. So na famille no baza te, na ba famille na batu mosusu baza. Neti na famille na nga pe baza. Bazali. Botika nde ba bilobela wana, bosala ba guerre na bino nde bomesana. Alors natiki bino bino nyoso. Bye bye. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Bravo TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Bravo TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda Boss Bravo TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga bodo apeseli. Alors bobosana te Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook The Boss Brother bo s'abonner. Toza pe na YouTube live The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana kin, bana poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh, babi moto epela, eh, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo.